kamera ye oyo alingi pour la biso. Très important. Parce que ce qui te koti na kati ya makanisi na ye te na oyo alingi pour la biso te tokoza na kokoso na kati ya bomoi na biso. Parce que ekomami et que je connais le projet que j'ai formé sur vous. Donc Nzambe azana ba projet na ye likolo bomoi na biso. Et mutu oya kota kana kati ba projet ya Nzambe pona ye mutu wana azaka molongi. Nyonso salaka ekenda liboso. Kotambula na ye ezaka toujours ya balongi. Parce que azali kotambula na kati ya projet oyo Nzambe asala pona ye. Amen. Pona koyeba projet oyo Nzambe asala pona moto. Esengi moto wana avana na sema kona nkolo aza na écoute ya Nzambe ayokamela ye. Azala attentif, alors attentif pona ko saisir projet ya Nzambe na tina bomoi na biso. Na yango tokangi miso na biso to bana mayenga na biso ya tongo ya lelo. Alléluia. Mama amen. Mama alléluia. Mama oh mama mama masi sobongi na lokumu alléluia amen. Yembela ale yembela masi konzo bongi na kemboe. Alléluia, amen. Nitola masia. Oh, natongo ya lelo. Alléluia, alléluia, amen. Pambola ale, ambola Emmanuel. Abongi na lokumue. Alléluia, amen. Yembela, alléluia, yembela, amen. Yembela, alléluia, yembela, amen. Pambola, alléluia, pambola, amen. Pambola, alléluia, pambola, amen. Kumisa, ale, kumisa masia, kumisa Emmanuel, alléluia, kumisa, amen. Netola, mosu soit jalité, bobele masia, alléluia, tola, amen. Yembela, alléluia, yembela, amen. Yembela, alléluia, yembela, amen. Netola, alléluia, netola, amen.
ekuma mambele eja lienya telo na yo Yahweh kombo na yo Yesu yo eku o Nzambe na ngai Nzambe na ngai na liko na nkembo na yo kombo na yo ekuma Nzambe na ngai Nzambe na ngai na liko kovandi na nkembo kombo na Yesu yaya o Nzambe na ngai Nzambe na ngai na liko na nkembo mosantu kombo na yo Yahweh ekuma iyoyo Nzambe na ngai Nzambe na ngai na liko lo kombo na yo ekuma Nzambe na ngai Nzambe na ngai na liko lo kombo na yo ekuma Saliye nakubanganza soki natali ndenge osungi ngai nakubanganza soki natali mpema ofele nakubanganza bamingi bakufi bateli ngai nakubanga nanakokani nayo aleluya susunani aleluya nanakokani nayo aleluya susunani aleluya amen soki natali lolenge nazali nakobanganza nalamuki na tongo Nzambe yo bateli ngai nakobanganza soki natali mama nazemi nakobanganza sanzali mwana botami nakobanga nanakokani nayo ajalite yawe mususu naniye Aleluya, aleluya, nanakokani nayo mususu naniye alombele Yesuwe aleluya, aleluya, nanakokani nayo Nzambe yangu yae mususu naniye aleluya, aleluya naza lokola Yesuwe Nzambe nde mobateli mopamboli mabota aleluya, aleluya nanasalaka lokola Yesuwe mosusu naniye Nzambe nanguya aleluya, aleluya nanakokani naye ajalite nde mopamboli aleluya, aleluya kolo eja liye fandelo na yo Yahweh kombo na yo Nzambu yo ekuma bongo mabele eja liye
Nzambe na ngai nzambe na yonde nzambe na likolo kombo na yo ekuma iyoyo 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 iyo ah iyoyo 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 Zambe na ngai opangira nkembo na yo kombo na Yesu we kombo na Yesu Masiya ye likolo ya banzambe nyonso ye kombo na yo Masiya ye kombo na ye kumama ye kombo na yo Yawe Zambe na ngai ye Zambe na ngai ye Papa na biso na likolo kombo na yo Yawe likolo na nyonso ya bomoi na biso Zambe oyo Papa na nkembo nyonso kombo na yo Yawe Papa na biso ovandela nkembo na likolo kombo na yo Yawe na ngai yo oleki banzambe nyonso na nguya mpe na nkembo kombo na Yesu kombo na yo Yesu Nzambe na ngai Zambe oyo Zambe na likolo Yawe Alleluia Nzambe na nkembo Papa na biso na likolo Papa na biso na nkembo nyonso Nzambe ya Eliya kombo na yo Yawe ata banjelu mpe bakoyemba 24 ya bakokumisa na likolo Masiya Yesu kombo na yo nakokokana na yo Nzambe na biso na likolo Papa na nkembo kombo na Yesu ekuma iyoyo tozali kokende kokumisa kombo na Yesu Kristo lisusu tozali kotombola kombo na mokonzi na biso tozali konetola ye mpo ete ya bongi na lokumu na nkembo mpe na masanzoli Nzambe azali kobomba bomoi na biso Nzambe azali kosala makambo ezali kolekela biso Nzambe azali kokamwisa bato na ntina sija bomoi na biso azali kokamwisa meme biso moko na kati ya baprogramme na ye oyo asalaka elekelaka toujours bato onga na bongisaka mpona sala yango to Nzambe ayaka kokota po asala ntango Nzambe akotaka likambo na nga po asala e bato nyonso bazalaka toujours étonné parce que azaka Nzambe oyo ayebi bomoi na biso oyo ayebi biso malamu mpe oyo aza na baprojet na ye likolo ya bomoi na biso soki ata naza sensible te mokolo wana me ntango Nzambe alobaka akokisa projet na kati ya bomoi na nga moto nyonso akamwaka parce que il est fidèle ce Dieu là lokolo azalaka fidèle akokisaka toujours oyo akanisa na ntina bomoi na nga oyo alobaka na ntina bomoi na nga tozokende koloba anetolama asanzolama po ya boye tomona te oyo asalaka makambo elekelaka bato nyonso azalaka te soki ezali Nzambe te tosambela. Alleluia Seigneur toyekonetola kombo na yo Yesu toyekosanzola yo lisusu moyenge bene tata na biso ozali na likolo kombo na yo etumbwama epambolama onetolama
okumisa malisusu moyenge bene osanzola malisusu Adonai opambola malisusu nkosi na libota na Yuda mpo ete eza kaka yo Yesu ndo bongi na lokumu mpo ete eza kaka yo Yesu ndo bongi na masanzoli mpo ete eza kaka yo Yesu ndo bongi mokonzi na ngai mosusu lokola ya azali te mosusu lokola ya azali te moyenge bene mosusu abatelaka lokola ya azali te mosusu abombaka lokola ya azali te nzambe abatelaka mabota na biso nzambe na nguya eza kaka yo Yesu Kristo lobombaka mabota na biso lobatelaka bomoi na biso nzambe tata na ngai ndoyaka kokokisa baposa mitema na biso bandoto na biso kokisaka yango na baoto lota te nzambe tata na baoto tiaki bakalkile mosusu nzambe metango ozali koakomplir yango ozomema biso na bakalkile na yo nzambe na bomoi alleluya ozokota so na bakalkile na yo nzambe oh Yesu baformule na biso te baformule na biso tokanisaka nzambe tata nazwi na te formule na se naobi na kokota bona kobima bona kobima bona kokota awa makambo oyo kokoma na point esili benzambe na lolenge na yo nzambe na ngai ozokotisa baformule oyo ya yo nzambe ozomema na kati ya baformule na yo enasuka nzambe tata na nga baresultat nzambe komo na ye ezala élevé baresultat nzambe ezokamwisa bato baresultat la nuit de Dieu bato nyonso bazozala epate étonner la nuit de Dieu alléluia parce que tu nous aimes Seigneur parce que tu nous aimes la nuit de Dieu parce que Christ est roi oh Yesu ozana projet na yo ba projet na yo leko na bomo na biso ba projet na kati na bomo na biso et pour ça motema ne ezalaka oyo kanisa mpona vie na ngai yango ekoka nzambe tata na ngai ekokisama la nuit de Dieu alléluia tala tina na neto la kakombo na yo mpe na neto ni kombo na lisusu na tongo ya lelo mwenge bene parce que moto oyo alinganga lokola yo boya ezali te moto alinganga lokola yo boya ezali te qui s'est sacrifié un Dieu andimia koma moto et moto nzambe tata na nga babaka ina ekulusu akoma malédiction nzambe mpona bongo elenge pika kolo mpona bolage pika nzambe atiki royauté otiki bokonzi otiki kiti ya bokonzi na yo otiki kiti ya bokonzi na yo nzambe na nguya ondimi okita na mabele okoma moto olata nzoto ya moto okoma moto nzambe tata na ngai ozala modi l'agneau de Dieu oba memona ekulusu nkolo oh Yesu mpona bomoi na ngai pika nzambe tata na ngai nzambe wana nyonso mpona osauve bomoi na ngai mpona obikisa ngai nkolo mpona bengama moto l'agneau de Dieu mpona bengama moto na kati ya bato nkolo na ngai mpona simba bokonza likolo lobi l'agneau de Dieu oh Yesu komona ye ezala mpeni merci l'agneau de Dieu. Merci Christ notre roi. Merci Christ notre Dieu. Merci l'agneau immolé. Merci Nzambe na bomoi. Merci Kos na libota na Yuda. Merci Nzambe na nguya nyonso. Merci Jésus. Merci Jésus. Alléluia. Alléluia. Totomboli kombo na yo. Tolobi kombo na ye tomboma. Tobi kombo na yo lele tomboma Yesu. Epambola ma lisusu. Opambola ma lisusu Adonai. Musu azali te moyenge bene. Kaka yo Yesu ndo bongi na lokumu. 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 Kaka yo Yesu. Oh Adonai. Ndo bongi na masanzo ni nkolo. Alléluia. Mosusu nani nzambe na nguya. Mosusu nani l'ami de Dieu. Y'a que toi le fils de l'homme qui t'apparaît sur la terre afin de démolir les œuvres des ténèbres. Alléluia. Olati momoto. Olati nzota moto. Omatine koloso nzambe. Pour la démolir ba œuvre ya monguna satana nzambe. Oya piéger qui bon moina bana baton. Oui Seigneur, il faut démolir tous ces œuvres là. Alléluia. On les a bénis Jésus. Et qu'on rendre biso libre. Et qu'on rendre biso libre. Et qu'on rendre biso libre. Car il est le fils non vous rend libre. Vous serez réellement libre Jésus. Alléluia. De ton bon Dieu Jésus. Totombolio l'agneau de Dieu, totombolio le fils de l'homme, totombolio l'agneau immolé, totombolio Costa de Bota, totombolio Nzambe na Nguya, totombolio Nzambe na Bomo, totombolio Christ notre roi, totombolio Jésus, totombolio l'agneau immolé, totombolio Costa de Bota, totombolio Nzambe na Bomo, totombolio Jésus, alléluia, pambola ma Yesu, pambola ma l'agneau de Dieu, alléluia. Totomboli kombo na yo.
totomboli kombo na yo. Totomboli kombo na yo. Koleka bendele na likolo biso. Totomboli kombo na Yesu we. Totomboli kombo na yo. Kombo ya lokumu. Totomboli kombo na yo. Kombo na Yesu Masiya. Totomboli kombo na yo. Koleka bendele na likolo. Hallelujah. Totomboli kombo na yo. Kombo ya Masiya. Totomboli kombo na yo. Kombo na Yesu. Totomboli kombo na yo. Koleka bendele na likolo biso. Totomboli kombo na Yesu we. Totomboli kombo na yo. Likolo ya nyonso. Totomboli kombo na yo. Kombo na Masiya. Totomboli kombo. Kombo na Yesu. Koleka bendele na likolo. Jésus, Jésus, ah oui, nous élèvons ton nom, plus haut, plus haut, plus haut, plus haut, plus haut, plus haut, nous élèvons ton nom, plus haut, plus haut, plus haut, nous élèvons ton nom, plus haut, comme les bandières dans les, ah oui, nous élèvons ton nom. Les bons dans la plante, ton royal élo, nous élèvons ton nom. Plus haut, plus haut, plus haut, nous élèvons ton nom. Plus haut, comme les bandières dans le, ah oui, nous élèvons ton nom. Nous élèvons ton nom. Como en Pisani Coronoso, nous élèvons ton nom. Vivo, vivo, nous élèvons ton nom. Ton nom vivo, comme une bandière dans le ciel. Alléluia. Alléluia, il est écrit, lorsque vous aurez élevé le Fils de l'homme, alors vous connaîtrez ce qu'il est. Alléluia. Zambe biso to tomboli le Fils de l'homme. To tombolo le Fils de l'homme. Oui, Jésus. To tombolo le Fils de l'homme na kati ya tango oyo. To tombolo le Fils de l'homme na kati ya ba santé na biso. To tombolo le Fils de l'homme na kati ya ba vie na biso. To tombolo le Fils de l'homme na kati ya misala na biso. To tombolo le Fils de l'homme na kati ya mabota na biso. To tombolo le Fils de l'homme qui est apparu sur la terre afin de démolir les œuvres des ténèbres, afin de démolir les œuvres du diable. Alléluia. Totombolo tombo na yo nzambe. Totombolo tombo na nzambe na yo. Totombolo tombo na yo nkolo na ngai. Totombolo tombo na yo nzambe tata. Totombolo tombo na yo na kata via bana biso. Totombolo tombo na yo nzambe na ngai. Na kata tango totombolo yo. Na kata momo totombolo yo nzambe na ngai. Totombolo tombo na yo Yesu. Tombo na moto mosusu te. Mais tombo na yo Yesu. Alléluia. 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 L'agneau de Dieu. Totomboli tombo na nzambe na yo. Totomboli yo nkos na libota na Yuda. Oh Yesu. Otikaki bokonzi. Nzambo kitaki na sena mokili. Pona koya konéantir misana monguna satana. Pona kubenda bomo na biso pa na yo. Totomboli yo nzambe na kai. Totomboli na agneau de Dieu. Totomboli tombo na bokonzi na yo. Totomboli tombo na bokonzi na yo. Totomboli tombo na nguya na yo l'agneau de Dieu.
tomboli na kata tango mokolo na kata bomoi na biso tomona yo Yesu. Alléluia, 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 alléluia. Totomboli na nwe de Dieu, totomboli yo Yesu, totomboli mokolo kita bokonzi na yo, kita bokonzi na monisa manzambe, kita bokonzi na yo. Oui Jésus, emona nzambe tata na biso lisusu. Oui Jésus na kombo na Yesu. Alléluia, alléluia, alléluia. Totomboli le fils de l'homme, totomboli le fils de l'homme, totomboli le fils de l'homme. Oui Jésus, Jésus-Christ de Nazareth, l'homme de Galilée, tombe malisusu, tombe malisusu, tombe malisusu, tombe malisusu. Matanzambe tata na ngai, asito kita Yesu. Alléluia, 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 alléluia. Matanzambe tata, matanzambe biso tobunga, matala nilezi, alléluia. Tangana kita, Yozali Nzambe, Kanaza Musali. Alléluia. Que la puissance de Dieu matangana kita matangana kita Yesue sali Nzambe nganaza musali. Alléluia. Yesu mata bisoto kita matana tongo ya beloyo limbe nganaza musali Yesue tatanga Maria Boposi Jésus. Alléluia, alléluia. Mata Yesu. Mata Nzambe na ngai, mata na kata bafina biso, mata na kata bafante na biso, mata Nzambe na ngai, mata na nyo de Dieu, enfin que la maladie ezala ane ya Dieu, enfin que la maladie Nzambe na ngai ezala détruit na kata bafina biso, mata na nyo de Dieu, mata Christ est roi, mata Nzambe tomona nkembo na yo, mata na nyo de Dieu, mata Yesu, mata Sikoli mata, wenge bene mata, Adonai mata, Christ roi mata, Nzambe na bomo nyoso, mata nkolo mata wenge bene mata, Mosantu mata Mosantu na luna mata Nzambe na bomo mata Nzambe na nguya mata Adonai mata Jésus mata na kata mabota na biso, mata na kata mabota na biso, mata na kata mabota na biso, tosambela Nzamba mata na kata mabota na biso, na kata bavi na biso Nzamba mata, mutamona na te Nzamba na centre ya tension ya nyonso na kata bomo na biso. Alléluia. Mata Nzambe na ngai, mata mata na de Dieu, na kata bavi na biso mata biso tokita, mata biso tomona na te, mata Nzambe na nguya na kata misala na biso, mata Nzambe tata na ngai, mata na nune toza komata Nzambe tokobika nkembo na yo, toza komata na nune tokobika ngolu na yo Nzambe na ngai, tokobika ngolu na yo biso tokomona na te, ba compétence na biso komona na te ya yo komona na Nzambe tata na ngai, bato bakomona Nzambe bakobetela komona maboko bakotatola yo Nzambe na nguya. Alléluia, alléluia, la nuit de Dieu, alléluia. Mata moyenge bene mata Nzambe soko mati Nzambe tata na ngai, Yesu bato bakomona yo balanki na biso kokweye kobunga Nzambe yo kotomba makolo, bato bakomona nkembo na yo Yesu Kristo. Alléluia. Tomatisi yo Nzambe na nyonso, tomatisi yo likolo na nyonso mkolo, tomatisi yo na kata mabota na biso mkolo,
tomatisi na kati ya bana biso l'agneau de Dieu tomatisi nzambe na bomoi nyonso alleluya soko mati nzambe tatala ngai biloko nyonso ekangamaka nkolo alleluya nakombona yo Yesu mabolongo nyonso efukamaka minoko nyonso etatolaka Dieu Seigneur et Sauveur oui Jésus soko mati nzambe tatala ngai ombati na kati ya bafi na biso mabolongo nyonso ekofukama po yo nde komona na nzambe tatala ngai ozala une maison ekona montagne nzambe tatala mutu nyonso akomona yango mutu nyonso akomona yango nzambe soko mati na kati ya bafi na biso mutu nyonso akomona yo nzambe mutu nyonso akomona yo mokoni mutu nyonso akomona yo na nom de Dieu mutu nyonso akomona yo Christ roi alleluya mutu nyonso akomona yo nzambe na nguya mutu nyonso akomona yo nzambe na ngai mutu nyonso akomona yo nzambe biso posa na biso ezali bato bamona yo kati na biso nzambe bato bamona yo kati na biso la nuit de Dieu bato bamona yo kati na biso na domaine nyonso bavi na biso nzambe oui bato bakoseka na bango biso kalo kwa tosaka baventure me nzambe toyebi nzambe biso osambelaka bato bamona yo kati na biso nzambe wana bato bamona yo kati na biso la nuit de Dieu bato basekaka Elia nzambe tata na ngai me bato bamonaka nzambe na kati ya Eli nzambe tata na ngai bato bamonaka nzambe na nguya bamonaka la nuit de Dieu le temps est difficile la nuit de Dieu ntango ekomi mpasi nzambe makambo ekomi mabe na se na mokili oyo nkolo oui Jésus soko tombwami na kati ya bafi na biso bato bakomona yo nzambe bato bakomona yo nzambe différence ekomona na nzambe tata na ngai ya biso toosalela yo na bato baosalela yo te biso tootambola selo na bato baotambola selo te nzambe na nguya cette différence de la nuit de Dieu ekomona na domaine nyonso nzambe soko ozwi bisika ya yambo na kati ya bomoi na biso soko ozwi bisika ya yambo na kati ya bafi na biso moyenga bene alleluya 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 mata nzambe na ngai mata nzambe tata mata na mabota mata nzambe na kati ya makambo ezotelemisa biso mitu na makambo ezobetisa biso mitu mata nzambe na ngai soko mati nzambe okoekrase nyonso nzambe tata na ngai okozala na kati ya nzela na biso alleluya yango tomatisi yo nzambe na nguya tomatisi yo la nuit de Dieu alleluya alléluia alléluia gloire à toi Jésus gloire à toi l'agneau de Dieu gloire à toi Jésus gloire à toi Jésus gloire à toi le Fils de l'homme gloire à toi Jésus Christ Nazareth alléluia que ce soit ton Saint-Nom alléluia. Gloire à toi Jésus, gloire à toi Jésus. Alléluia. Alléluia. Atiki kenwaye na se. Kopesa ngai bomoi. Amatine kulusu. Afuti nyongo na ngai. Akitie pabawe. Amatina likolo. Mama na yoko o atiki kembwaye na se kopesa ngai bomo amatine kulusu afuti nyongo na ngai akitie pabawe amatina likolo mama na o atiki kembwaye na se kopesa ngai bomo amatine kulusu afuti nyongo na ngai akitie pabawe amatina likolo mama nayo kumama nayo nkolo kumama nayo kumama nayo nkolo kumama nayo santu enetolama nayo yawe kumama na musantu natola tantolama nayo nkolo kumama na namaso salingana netoli yawe kumama na kumama nayo musantu
fanto kumamana lisekwa kumamana yonkolo kumama molongisie kumamana yonkolo kumamana atiki nkemba nase kopesa ngai bomoy amatine kurusu afuti nyongo na ngai nyonso afutakie. Hallelujah. Amatine likolo kumamana atiki nkembo na yo kopesa ngai bomoy amatine makila etangakie mpona nyonso ezala efase. Alleluya. Epaya baweyo no likolo kumamana atiki nkembo otiki bokonzi na yo mpona kaka nga nazwa bomoi neko nyonso afutinyo opasolaki nyonso oyo ebandaki kokondane bomoi na ngai amatino likolo kumama na yo kumama na yo nkolo kumama na Yesu kumama na yo nkolo kumama na yo nkolo. Nzambo atikaki bokonzi alati nzoto ya moto amatina ekuluso alobi nyonso oyo bandaki kokondane vi na ngai azwi aefase baordonnance oyo bayaki kofunda ngai balobi no à cause de ça il est maudit à cause de ça ordonnance esalemi mais signé mais Yesu ntango aye kobimisa une autre ordonnance oyo ezali koleka ya liboso oyo kodétruire ordonnance ya liboso esalemaki. Alleluya. Bandaki kokondane vi na ngai. Alleluya. Nde tozali kokende koloba na kombo na Yesu Kristo. Il est écrit, il a effacé l'acte de l'ordonnance nous condamner. Alors tozali na kombo na Yesu nguya nyonso ya Satana, force nyonso démoniaque, nyonso ya maladie, influence nyonso ekoko ya kosimba bomo inangai pona ebebisa bomo inanga pona ebimisa nga libanda na ye pona namuna na lisusu te natanga malisusu te ezala musika ya bomo inanga na kombo na Yesu ezala musika ya mabota na biso ezala musika ya eklezia na ye na kombo na Kristo eto sambela. Alléluia. Au nom de Jésus, au nom puissant de Jésus-Christ sans arrêt, le nom qui est au-dessus de tout nom, c'est ton nom Jésus, le nom qui est au-dessus de toute domination, c'est ton nom, le nom qui est au-dessus de tout. Alléluia. Ezali kombo na yo Yesu, ezali kombo na yo l'agneau de Dieu, ezali kombo na yo Yesu Christ. Avait dit, oh Dieu a donné un nom qui est au-dessus de tous les noms, au-dessus de tous les noms. Likolo na kombo nyonso, likolo na kombo nyonso nkolo, eke na kombo na Yesu. Au nom de Jésus, tout genou fléchisse et toute langue confesse que tu es Seigneur et Sauveur. Alléluia. Tika minoko nyonso tatola ke tiki Seigneur et Sauveur. Natina CG a vu na ngai, natina libota na ngai nzambe, natina bana na ngai l'agneau de Dieu. Minoko nyonso tatola kozali moko je peux m'obliquer au nom de Jésus. Alléluia. Na détruit force nyonso démoniaque, na détruit nyonso ya maladie, na détruit nyonso ya épidémie, na détruit nyonso nzambe tatana ngo va nyonso nzambe tatana ko s'élever nzambe pona et détruire yanga libota pona et détruire bomo inanga pona et détruire bana na ngai ezala livre sans effet dans le nom puissant de Jésus-Christ sans arrêt. Alléluia. Makila na yo Yesu Kristo o sopaki na Golgotha nzambe tatana ngai et effacer ba condamnation et effacer nzambe tatana ngai o coutume o balien effacer
détruit dans le nom puissant de Jésus-Christ sans arrêt. Alléluia. Comme on a eu ce tombeau, comme on a eu ce tombeau, comme on a eu ce tombeau, maliko na nyoso, comme on a eu ce tombeau, na kata bastante na biso, comme on a eu ce kakande yokana, comme on a eu ce kakande nzambe tatana nyoso na biso, na kombo na Yesu, au nom de Jésus. Alléluia, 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 alléluia. Kombo na Kristo Yesu mata, kombo na Kristo Yesu mata, na kombo na Yesu, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Kombo yo, kombo yo, ya Yesu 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 kombo yo lisekwa na ngai, kombo yo lobiko na ngai, kombo yo, kombo yo ebanda ndekala kombo yo ya Yesu kombo yo, kombo yo ya Yesu kombo yo Eliya abelelaka, kombo yo ekitisa kimoto, kombo yo biso pe tobeleli lelo yo kombo yo, kombo yo ya Yesu kombo yo, kombo yo ya Yesu kembo na yo Nzambe na lola kembo na yo, kembo na yo, kembo, oh kembo na yo, Alleluia, kembo na yo Yahweh, kembo na yo, kembo, oh likolo ezalata pembeni, nakota namona kembo na Yesu kembo na yo, kembo ngai nalingi namona nalingi namona ngai nalingi namona ngai nalingi namona ngai nalingi na simba nalingi na simba nalingi namona nalingi namona ngai nalingi na kota ngai nalingi na kota ngai nalingi na vanda na kembo nalingi na vanda ngai nalingi na vanda ngai nalingi na vanda ngai nalingi na simba ngai nalingi na simba ngai nalingi na bika ngai nalingi na bika ngai nalingi na kota ngai nalingi na kota ngai nalingi na mona ngai nalingi na mona fungola biso miso awa tokoyemba fungola bana miso awa tokoyemba biso tolingi kosimba biso tolingi kosimba biso tolingi kobika tolingi kobika biso tolingi kovanda tolingi kovanda biso tolingi kokoto tolingi kokoto biso tolingi komona biso tolingi komona biso tolingi kobika tolingi kobika tolingi tomona tolingi tomona tolingi tomona tolingi tomona tolingi tosimba tolingi tosimba tolingi tovanda tolingi tovanda tolingi tovanda tolingi kovanda na kembo na yo
ntoyoka maloba na nzambe loba nzambe amonisa so nkembo na ye na katikati ya ntango tokoyoka ye